e-news 24 TV tokos etika ba chaîne na defo mbote na bino bandeko ya e-news 24 za li chaîne bino YouTube o ezana mboka ya Australie bongo na ville ya Melbourne. Merci na ndenge bolandaka biso mikolo nyonso tango nyonso na bongo nyonso ezomaka bino bisika bozali lelo toye lisusu na sango ya malamu na kati ya emission na bino ya tango ya baboti vraiment toye lisusu kobeta masolo ya malamu oyo tokabola na bino elongo lelo tomemeli bino sujet moko ya kitoko moninga malamu mpe moninga mabe. Moninga malamu aza nani, moninga mabe aza nani, tokodevelope yango elongo na ndeko na ngai experience tomesana toujours kozala naye na kati ya emission na biso bomesano don tosolongo na ye na bino bandeko balandi bino boolanda me bareponse bakestion basuggestion na bino tomona wana bacommentaire na biso na bapele na bino nde kosala bien tomeka lisusu komatisa lisusu mosala oyo makasi vraiment merci na nde bolandaka biso vraiment tokoti lelo na lisolo na biso ya mama ya likambo ndeko experience ya mama ya likambo na biso lelo ezali moninga malamu vis moninga mabe vraiment tokolobela sujet wana lelo moninga malamu fwazala ndenge nini vraiment bon eza vraiment sujet moko eza ya munene na na ngolo ya nzambe tokome kolobela oyo tokokoka mokolo ya lelo tokokomisao mpe mokuse tomemela bango mulai te vraiment toujours tokokomisao mokuse na kobanda koloba moninga malamu aza nani ngai namoni moninga malamu eza kaka moto asupportaka yo oyo asutenaka yo na makambo osalaka dabord ngaki na tobanda nanu na koyeba moninga ami nde nani nasasi futu comprendre nanu moninga aza nani mpona nga je pense que moninga azali motu oyo tozopartage na ye lien moko ya amitié ou bien ya affection moko eza réciproque nde wana tolobi moninga na nga oyo aza ami na ngai moto azosoutenir yo na makambo ozosala oyo aza wana mpona yo r ozala likambo nde wana tokobenga moninga malamu mais est ce que baninga malamu bazala lisusu nga mpona nayebi te nakoma omituna difoi mais ngai naoloba bazali nayebi te experience oloba nde bazalaka ya baninga bazali ezaka yo moko osala choix ya moninga oyo aza malamu ye soki nde osali choix ya moninga oza malamu mpona yo te wana nde okoloba baninga malamu te ok mai ngai naloba yango baninga malamu bazalaka ngai wana benga bangonso baninga te bakoma bandeko na ngai ngai akomisa bango bandeko na bamamba fami na biso ngai mona yo soki okoti ngai fami na bino te ngai mona okoti na fami na bango na mikotisaka na ngai mpo r aza wana mpona ngai eza lokola ndeko na ngai aza wana mpona ngai mai na miti ana so ndeko na ngai aza te ye mita azalaka wana r na oyo yoka mpasi ava ndeko na ngai yaye ayebi yango donc na considere le ya ndeko na ngai amitié ekomaka vraiment bondeko amitié vraiment wana nayebi ekomaka vraiment bondeko amitié ya solo fotokomaka bandeko bandeko eno bandoki fotokomaka bandeko bandeko we na moninga malamu na omona moninga malamu fwazalaka wana mpona okonseiller ena aza na mpasi aza wana mpona olendisa nga aopesa nga makasi moko oyo nga mo nayebike na okoka te na likambo eleki monene mai lelo na monda lelo tokoma omona baninga malamu le contraire ozobenge moninga malamu oza na likambo nopartage na ye secret azwi secret wana ake ya detourne aza esu moninga malamu te mpona sujet na biso tolobela moninga malamu na moninga mabe donc moninga malamu yaka nde olobi aza moto akobomba secret ya moninga na ye mpona nga namoni vraiment amitié il faut ezala nao basé na confiance ah oui c'est ça ye omoni il faut ezala basé na confiance c'est ça donc moto moninga akoki otrahir yo te non non non
moninga jamais ko trahir moninga naye jamais ko zo vie privée ya moninga naye abimisi yango libanda c'est ça moninga za mutu moko oyo ozo sala confiance moni base ya ba relation yo so humaine ezaka vraiment basé sur la confiance na ouais moni confiance eza très important na kati ya amitié. Oui. Ah, confiance. Ah, si on a bien habité à l'isolé, on a l'isolé, on a l'isolé. Non, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. Il y a une compréhension quand même qui est là. La place où il y a une compréhension, il y a une compréhension. Il y a une compréhension, il y a une compréhension, il y a une compréhension. Il y a une compréhension, il y a une compréhension. Il y a une compréhension, il y a une espérance, il y a une compréhension. To beba na ki na incompréhension oh webi diable soit le beau kabula bino diable kabula batu mabe ne lo moro bino nyoso bo satanda na ngote diable kabula biso men nzambe ka to sambila lo kwa lo ba mwe bino mi bale boko ka mwana te na cheki yo po soutenir ye ye po soutenir yo boza ensemble ah na ebi sa batu to konta esu na katika ti ba mbonge pe mi pepe Bambonge pe mi pepe koya ma ba mi a solo fo ba ko surmonte nga ba ba omoni ba e ba ndeni ke batu wana ba lingani bolingo elakisamaka tango toza bien te moto tozo seka tozo sepela makamnyo sozo kende bien er wana te vraiment ba e ba ke batu ba lingani vraiment Batu balingani quand ma bé koti vraiment façon abino ko résoudre ba problème bo zanango ne batu ba tala ah batu na pena balingana et surtout ba chrétien yeah totally même na bible omoni tango batu ba sumuka ki séparation wana nzamba bengani ba créature na yena jardin et tout ouais. Tango ma bé kotaki nde tangu nzambe aki oloba na mawana ya tinda mwana na ye Yesu Masia mabego taki meloko alingaki biso mingi alobino na kotika bato na bongo te tika na tinde la bango mwana na nga moko aya kokufe la bango na ekulusu omone donc quand bolingo ya solo amitié ya solo eyebana ka vraiment quand Mbonge na baba mbonge pe mi pepe yak. Na retenir lo moko experience e to yaka lobi ah. Nzamba sangisa ba tu pamba te. Nzamba e ba po ne sangisa ba. Bon, na realite nga no comprendre lo ko ana te. Na ro ko ando lo bango tro. Nzamba sangisa ba tu pamba te. Na ando comprendre ngo te ne bandeli. Na ebite pourquoi mais fin de compte e na yo vanda na vandi na ye. Bi ah non nzamba yeba pourquoi sangisa abatu donc erreur sangisa bino parce qu'il y a besoin de l'eau mora mambuma mora malamu ezana ngo kutsenza mi bali eza pamba te donc na kumisa nzambi pona wana donc azande kuna ngaye to sa emission na yana nga mwasi nga za mama mama bo ipa za ni mama mami so vraiment yango nde se mwali bota vraiment moninga malamu za wana pona ku surmonter parce que longo na ndeko na yo pona ko simba e raza na douleur pona ko consoler ndi wana to bengi moninga malamu mais o ya moninga ya mabe yo moni nde une espérance mabe donc yesutenate ye awsala awza alam tumoko azai po awzala hypocrite non eh place donc a confiance na ye za la vraieté en moni tango yo ze se confier pa na ye ya ko bomba ngote peut-être yo se ko se confier pas naye parce que au moins ba problème sous temps dont on traversé tant ozo loba et pas moninga na o tu te défoul ki ozo bomba faut za na mutu moko pa e wapi akenda ka ko tia li peka na na tango makambo zo simba te et pas e wapi akenda ka ko solo la mon ko loba même na ba thérapie ba psychiatre ba loba na biso hernie so tango zo loba
ozo beta douleur na yo, ozo se sentir comme ozo se libérer. Vraiment. Mutu faza na mutu mora bon, même oninga ma beta nguyo ye pa na ye, na intention wana moninga na ngata la lo boye komelinga tala boye. Ya ko zwango po achola yonde. Vraiment. Akenango libanda peut-être au betele lo mo boza privé. Et sous kabino mbale maintenant, oyo kango libanda. Donc, moninga ma belle amour tout mouro boye, oyo, oko sa confiance. Vraiment. Moninga ma belle oko sa confiance. Mais si ko moninga wa ma belle, toye ba rapendeni, toye ba na rapete, to zara to koutani to bandi amiti, toye ba ondeni. Boutou mousou sou boufan nane 10 ans, 5 ans, 8 ans, oye ba te ki a moninga ma belle, mais yo se confiere pa ne, oye ba na ote, keza moutou ma belle, mais bo solo la ra bien. Pour oyo kan ole kan mama bete au contraire ma bate bele ba yebi oyo yebi sai oyo ya yebi so ya yebele yo yebi simu tute me baza ye ye ezaka kaka uninga na il faut ko yeba kaka ko choisir oni ba choix na yo fo ezala basé na ba critère o ponaka muninga de parce que kutena mutu moko bo asekisi yo. Non. Oh, bon, il y a personne à sambela ming, il y a personne à sambela ming au coutan. Oh, il y a des. Oui, bisogno se tosa ba kret. Bon, il y a sambela ka, ngape na sambela. Siko no yeba ndeni ke ya. Omoni balobi naturel à moto ba ki ma ngote. On moto ko sa semblant mais ko sa semblant ta mula ite. Omoni, ta mo solo la, ou zuit ans solo la na moto. A ko sa semblant lelo mais lobia ou sa te. Yeah? Oui. Bah, on ne fouille pas les naturels, ça revient au galop. Et les hommes, ils ont compris que les hommes, ils ont dit que les hommes, attention à la tête. Ils ont dit que les hommes, ou bien ils ont se retrouver. Ou bien ils ont naïf de foi, ils ont dit que les hommes, ils ont dit que les hommes, ils ont peut-être à changer à la langue. Mais la erreur en Guana, tout court, l'obéza vraiment erreur. N'a qu'à tes amitiés. N'a qu'à tes amitiés, ça n'a pas de belle. Oyo, entre amis, il faut tout ça. La moninga ma tante aux autres temps pour l'amitié au royeba. Oyeba po moninga na ofayo ka papeyo. Oui bien sûr, oko yo ka mawa. Moninga keza te ka yo yo ka ka ayi. Ya yo ka yo te. Batambola bon amitié. O ya zoloba, o pe azo yoka, o kotoyo eza réciproque. Moni, c'est ça. Yeah. Ko ba bongo. O moninga za pe muto yo. Azawa na don. Pona yo. En permanence. Yeah. Donc, ils ont réciproque. Na kati amitié. Nga na za wana pona yo, tango yo za na besoin na nga. Yo po za wana pona nga, tango nga na besoin na yo. Eza ka na nga mbouman rote. Eza na deux sens. Moni. Donc, moni nga za vraiment mouto yo. Oh, ko konte vraiment. Mouto ali boso, peut-être na ka problème avant que to ben gande kona yo. Moninga. Moninga malam. Surtout na bamboka o to za o ya po to za pasie. Po koutana na moninga malam. Tozo mo na oba ma solezo beta ma gauche, droite, bandeko, zalana ye na zwa ki yendeko. Na la longue, ta makambo salinga o nyo so na yebise na yoke yon pa bato. Ouais. De fois ça fait mal au koutik na ko kondima bato. Na ko sunga bato. Eh? O bo yango parce que. Yeah. Ozo sentir que ozo sécurisé té na place ozo na bateau ozo benga bandeko. Ouais, c'est ça. L'amitié vraiment il faut bien choisir. Mm. Il faut vraiment ko kopona moninga. Oui, tout ko sana ba camarade mais mutu oyo vraiment o bengi ami. Ami. Mhm. Moni. Aza mutu nyonso té. Moni, bato basala ka différence té. Amitié, camaraderie, comprenez? Yeah. Yeah, c'est différent. Moto rosa ba mia, yo za pira o, yo pira o kuna, yo moko pira o kuna. Mm-hmm. Je pense pas.
pour y ba ami azala ka moko amitié so komi 2 3 et c'est so amitié te ba wala musu ba komba camarade ami azala ka moko ba mi ba zami ba lete po oki jamais ko le ba secret na yo na 2 3 personnes oyebite o ali boso yebisa ki o réagir ndenge nini o ami ba la réagir ndenge ami sa to réagir nini il est pas ala muninga o e ba benga vraiment ai bisenga boy koloba te il est pas question o mon ai bisenga boy koloba te ko yebisa mdoute wala sa li ba chaîne vraiment ko yebisa mdoute et à la fin Mote pili, nani ya bandaki, yenga na yebisaki, eko marambu milai milai, donc, ami aza muto to faire confiance. Muto ko garde secret na yo. Quelque chose yebisaki ete, ngande na zape, nana bete muto ana, ngame na sake bongo. Batu nyos ba yebite, yo yebisi kakara kamaranu, o yebike ndena yebisi e bongo yebima li bandate. Ezara rabeso mbali nengeni ezara ba secret ko obima mati. Parce que l'Obama ki na tango amitié. Yamitié. Amoni, yeah. Donc ça monte yo, akobombe la yo likambu moko boy. Moninga mabe, azara muto azara na keto. Ya ya kaka na keto, ayara na koloba. A de tout vie na yo, mais all la kisao, ezande to loba na lingala mpuku soka zo swayo afula ka. Azo lia yo, azo fula. Donc moyo ka douleur ezate, oyo ka douleur eso asisi olia. Yeah, oyebate. O sutuki. Ah, non, on va pas se pointer place au total au comprendre. Ah, mpuku alia kinga. Yeah. Eza camarade moningo to benga mabe. Donc ya za wana zo yo ka nyoso bo solo la bo solo la ngona bola mu nyoso zo solo ne ozuye ndeko. Ozo partager nyoso. Mais la fin de compte na ngonjo ko o nyoso partagera na yi. Ya kenda koyebisa ngo tout le monde voilà et à la fin ngo azoya kozongela osoki likambo ayoki ayalinga banda ko bercer yo donc moninga mabe voilà vraiment moninga mabe penza azana ka kuna ko detoya tozo boya tozo telemela tolingi baninga malamo batika amuki na defo Moninga solo, oya mabete, oh ezake na na problème na soli na apesinga pe conseil moko ya bien, epesinga solution. Oza mutu moko boye. Donc yo azo apporter un plus. Azo apporter un plus na vie na yo. Bozo s'encourager, bozo s'entraider. Moninga l'invité au fortifier à telemi. Moninga akutani na eloko bo. To zalaga wana tete obeta na masolo moko o ezo mema eloko te na ba vie na biso. Ouais, c'est ça. Amitié moko o ezo produit on a ngo eloko te. Bozo batele lango nini? Nazo ba toye na mboko sika. Anglais nga anglais depuis l'Afrique, depuis na Congo, Kinshasa. Na tikala ko linga ku wala te zawa nga pina mbilinga mbilinga. Ba ninga na ngo bonna nda ba comprendre mo no lo. Mais le lo mo beta. So geza era ku anglais mama. Nga na ko ta soit na kelo kelo ko lia na ko ti na ko na déranger professeur. Grâce nzamba sali ngolu na se retrouver en Australie. Ba lo ba anglais, ba ta français na yebi bango ate. Si vous avez un rassol au bimio, vous avez un peu de temps. Si vous avez un papier, vous avez un papier. Si je me souviens, vous avez un peu de temps. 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 Vous avez un peu de Non, mais c'est Nabi. Ah, si comme un camboi, le nom, la Xabanabi, Linda, Dieu est capable de tout. Nabi, ah, c'est normal. Bandana, on s'est rendu à mes prières, on a les lots. Au moins, on a l'obé. La commission, on sait que le Seigneur apprend moi l'anglais. Naebi banjembo anglais te na tia anjembo anglais na nda kuna oyoka na sa system na tala Google Translate na TV. Non njembo ebe ko koma. Ngana muto ala kisanga muta prena nga ngono lo balelo. Ne ko nga experience. Donc moninga malamo lingi na yebelo moko. Esunga nga lelo. Ok, de wap, interprète à sa soute, n'a moins interprète, n'a moins le bango. Vraiment, et ça, il y a un mot comme témoignage. Et ça, il y a un qui s'est dit à ma lame. So, au sambé, le sengi, n'zambé, n'zambé, au coma, la bicycle, au yolingi. Et ça, il y a un fou. Oui, oui. Et ça, il y a un mot comme ma lame, on a la joie.
Donc c'est belé mais tant que vous numérez des ateliers quoi tout partager na bino tout soir tant moi moi quoi malam tout cela na bino po mais exemple c'est belé dans vos pays les solos ils ont moulaï mais tout l'ingaka tout mais qu'a expliqué bino na moi on va na biso ba pays ça biso ya muki donc moninga ya malam ozawa na pour nous soutenir oh ma bia ya kaka pour nous dit tout fina yo pour nous dit non ne zoye balisusu ndeko moko ya beteli biso li solo lobi ah alo abeti sokuta lobi na sepela nde bozalaka eh biso lobi eto a famille siko bande ko msusu na eglise bisika tondo ke liboso moko la bango ye ba ke toza famille te alo bite bazaka famille te yondo ye barate mindele afanzi biso te baza baninga baza famille te o na lobi te Baza yana leki soko tali bango na bilongi oteli bango bien omoni pena baza fami ya lobite baza baninga ba mesani nde nabi ah mutu a baby si cop na biso eh a baby sa cop na biso omoni ki amitié o eza lié na confiance na amour e bota toujours pour ma malam ouais. Et ça là que batou belé baye baté que sous bosa baninga mutu nyoso otala bino na misu ke baba ndeko so na sali o na ye pa ona sala mabe o osipilate ouais. Ozongi sango ba oyok ba ombalé ba oyok sanga soni do il faut to koma na ba niveau na et surtout que to kinda ki glisse c'est ça to kinda ko bondela o mi bengi chrétien o mi bengi chrétienne yo anozana kara et sur yo opandi so talika so leki wana batufu baka baka bwana so yo koti wana donc yo ko karate okuti batumi bale yo po baki se mirumi ya misato ya lingite yo so ye wana fo batuba panza o sara divisé pour mieux régner yeah wana divisé ya moninga mabe vraiment okuti batuli boke tango yo komi oye koto yo lobi oye koto lobi et puis makambo yo mo zo inventé vraiment yo mo bozo inventé na yo kaka oh so oza moninga malamu batu nyoso bakoye bateke boza baninga bakobenga bino bandeko yeah. Oto koma oloba ndeko na nga mwasi my sister famenada mada yeah. Elingi oloba teke tango tozalaka mabezalaka te oui. Entre amis il faut toyeba ko se pardonner mm-hmm. C'est ça, très important. Faut qu'on bah vraiment qu'on se pardonne, qu'on se supporte. Ngala oui. Obara, ngala na ba défaut, yo za na ba défaut. Oyo ngala supporta. Ngape na za na ba défaut, oyo yo supporta. Donc oui. Il faut to se supporter oui. Toujours. Mm-hmm. To limbisa na. Oui. Parce que mutu moko te a parfait. Ko kutana na na mutu moko te na mokila za parfait. Non, même pas. Même yeah. Pas. So komoni ke oui ngala muto toza vraiment amitié to lingani to moni ke amitié na biso za malamu tozo zo un plus to hein mutu na muto zo se retrouver alors to batela yango to batela yango nene ne to lobi moninga malamu foza muto sa confiance oui. Muto yo oyo kaka muto yo to ba nene muto yo aza toujours prêt wana quand il y a un problème il est aza prêt ya ko sunga ndio wana to benga amitié muto aza prêt ya ko pardonner quelle que soit faute aza prêt ya ko bimisa salité na o libanda te bato baseka soni na yo azana posa matisango te likolo ya nzete bato bazoleka bazotala espere non oui. Moninga malamu aza moto akobomba kobomba kokovelango le linsal ne babaka c'est lave en famille toujours quand il y a un problème face à face toke luka troisième personne te toko résoudre ango ngana yo c'est ça to baye baka baninga malamu bongo bokanisaka bango bazaka bien baseka kaka non il y a des temps oh vraiment que ba bendani vraiment mais mutu te ayebi basilisi yango bango mibale et tant qu'enfant de Dieu aussi voilà. Bazobongisa voilà. Dans le miable yeah. Ezo ke na omulai te ba bendana non na ndenge ya bunzambe voilà. Toyebi nzambe tokenda si tout le monde est salé, hey, tu es dans l'église. Je te dis. Il y en a comment au Lubaya, Nyoswe. Ta,
na ye ko lango pa espérance so moni ke osa ma b eza bien continue so moni ke eza ma lam continue mais so ebi ke eza ma b oke de église mama valanda utiko ke décoré ba kiti vananda po oke décoré ka ba kiti pamba mate na pasteur otea e ko to ngo zo bima po ozo ngo zo ngo mtu moro kamele yo oke église oza arrache orange pasteur na ba mai na mukongo ali bat vraiment et vanda rakate et longwe na mate a bimara pouvoli ga bo mate a nyonso et keno yeah et kenango donc kamele oza na église oza na couleur orange voilà. Obimi na église okomi na vert voilà. Changer moko komi pembe moko bilo voilà. Wana nyonso wana zala na position moko oza moto oza malili to za ndenge ni koza la moto malili te voilà. Zala direct okenda ke église er moni koza na mina yo likambo zali bo bongisa ngo tanke ba nzambe voilà. Bo solo la très bien bo yoka na bana libota eza deuxième famille na yo. Vraiment. Oui, famille au Yobotami, on te le baisse à première famille. Mais de fois, paye qui a mis tout ça la relégarana qui ne connaît pas tout ça. On a un d'accord pour me maquiller mon corps. Peut-être un an de connaître un d'accord pour partager ma solo et belité, mon barrelo, mon mort des arabes, mon vannes, mon bête, ma solo, mon roi à famille en famille. Maintenant, camarade, mon inga ami, autobéni, ami, libanda, au développeur, qu'a mieux ce qui est pour toi. Voilà. Sans pour autant bête la yaya te le qui nous en d'accord. Donc beaucoup plus il y a tant na yo mutu aye bio mingeza ami na yo ke famille na yo. Voilà. Donc e boza bongo si y a un problème tout bon son na ndenga famille. Mm-hmm. Na place to luka deuxième troisième personne. En tout cas ezal leso nga la retena na vie. Une fois na problème na mutu nga la bengi ami na benga rande ko na nga na za na besoin troisième personne. Ouais. Na commence les photos si son ra wana ndeto banende to si sa. Mm-hmm. Na boy troisième tout pour troisième personne era oye aye pe na ba idée na yo. Voilà. Oui, intention na sepela na mitse na binote. Aza vraiment occasion à ce qu'on a panza bango bien. Très bien. Pour ba bebali déjà. Pour ba déjà boyé. Tika na kabola bango vraiment kitoko eza simple. Simple. Oui. Eza vraiment kitoko. En tout cas, être pour na pe ba ninga to pour na ya malamu. Totala. Bon, misusu pe totala peza ya bisa de pas pe éducation hein. Ça dépend de l'éducation et place à où tu sais déjà ça année d'ambo ma ma bête depuis place à où tu pas me nanda kwaza mabenda bandeko nae libanda olu kwaza malamu na bami mususu pa za malamu ka na bandeko nanda ku libande pa bami ya ka kupanza babilo ko ana nyoso pezo jouer na kati ya communauté na biso ba africain bon éducation éducation pe jouer vraiment na kati ya amitié dans tout ça aussi non ko ba ki sali susu moni na kati ya amitié il faut tous à peine à respect c'est ça entre nous amis respect wana foizala respecter ba décision mouninga si y a conseil conseiller mais tu ne peux pas forcer quelqu'un y a kozala oh yo lingi ya zalaka c'est ça aussi et puis trop de remarques dans l'amitié c'est tu vois vrai. Ça la kiboye yo mon aka ma be ma be nga baba mesenai ba madame complain ils ont un moment où t'en dois bien avoir un endroit pour n'importe ouais on a grand fan à mutazaki ernioso mieux que tu boutique on a betika moi on a dit ah yo kayo bien na bosse ni vraiment moi on a ça m'a vraiment échappé vraiment c'est ça opposant naturel non il y a kaka opposant nioso bosse là donc moninga na yaza kaka na raison t vraiment et le côté qui qu'on retenait na sujet na biso ya lelo na quatre émission na biso o ya lelo moninga malamu na moninga mabeza ke moninga malamu azawa na pono supporter yo azawa na pono soutenir yo na ba moment nyonso mais o ya mabe azawa na pono ko décourager ko démoraliser ko détruire vie na yo alors ero otambola na muto ndengo wana yo muto zo landa biso lelo bande ko na biso en tout cas ça les fort boka bwana iNews 24TV Tokos Etika ba chaîne na défaut bilu boko emema ko na nzela mabeka tango ko kata ngo te boma ko kata te so inde nini éviter ye na ndenge ki uza mwana nzambi na zo éviter ye ko yina te oki ko tike musika peut-être musika no tika e ezo sala ke conscience na ye e reprocher a comprendre que non
non ça la maramba ma bé yango na moninga wa tiki ngai vraiment ezala malamu peso moni ke bozana amitié problème eza bo vanda bo bongisa ngo bino mibale bo luka deuxième troisième personne troisième na quatrième personne te bo si sango na 1 à 2 poso bo luki 3 na 4 en tout cas place problème ya ka ya makasi en tout cas za ngo na ko loba po na mona déjà régé zo signaler biso déjà ngonga na bino ngonga na bino. Ok, en tout cas, na sa si otome ki ko koloba mo mke o biso toyebi to toye kolipe vraiment ya ngona to nga ki to partager na bino yango na mokolo alelo. En tout cas to sepeli na bino mingi ningi bolandi biso na boke binyonso toyebi ke toyebi na biso nyonso te mo mke o to zaki nango yango to nga ki to partager na bino lelo. Vraiment. Merci beaucoup Nande Boulandi Biso et pour les mbate ko sala biso ba suggestion, ba remarque na bino na ba commentaire. Bon aimer page na biso, bon s'abonner vraiment, bon s'abonner. En tout cas ma solo est bien zali, ma rambo bien zali na kati ya iNews 24. Ce qui bon s'abonner bozo landa bo ko zanga jamais bo za la paix décider. Donc bo bando zoara mama malamu, tozo like sakara tozo lobila oyo ya mukio biso to yebi par rapport à expérience zo nango. Na otozo mona na kati ya bande ko na kati ya communauté na ville courante na biso to tabo ya kaka na commentaire to lobela o pesi suggestion na yo vraiment en tout cas to kolobela ngo na plateau na biso vraiment et merci beaucoup na bande ko na biso bolanda ki biso de partout dans le monde to kuta na bongo na numéro ya sima bye bye, bye.